Sokoko n'a jamais été un patriote. Sokoko n'a jamais soutenu le combat de la résistance. Il a plutôt soutenu Boketu. Sokoko est un Angolais adopté par le peuple Mokonzi. Oyo atikala koza Congolais ata mukirité. O kofi obi kombo naeza elle veut dire libération. Non. Elle ya Sokoko za libération te. Elle ya Sokoko za libabe. Parce que tango yaki olanda Boketu banda ko sa be mission te. Mais lelo na bu Sokoko akomi osala. Lobi pe Sokoko afongo la chaîne à YouTube. Toza a. Lobi kuna Sokoko akomi ko sa ba musicien ba clip. Après Sokoko yemo akomi musicien. Suka ko tomber musicien. Siko musicien pa linga Lox. Yo déjà suki ezate libandi ya munene na mutoro suka wapi. Tanga kombo na ngate na za mbongo. Yo Sokoko yo za mbongo. Sokoko na tangi kombo na. Sokoko lisusu na bengi yo combien de fois. De Laurent Sokoko, il avait compris que la meilleure façon de ça comboner c'est que la peuple ne connaît pas Boketu pour comboner bima. Tant que comme na niveau mokabi oui, niveau ya Boketu koki na kende na niveau ya Kofi. C'est le moment. Oliwa bandaka na pasi koma yesengo postengo mbotivi. Tibi, udingo mwana bagadi ya bien. Émission kitoko, ba documentaire, ba jou. Kilelo, Postengo Mbo TV. C'est le contre-maître. Abonnez-vous massivement à Wande Actu ya solo. S'abonner. So s'abonner, c'est s'abonner. Basta la Salut la grande famille, ici c'est Patrick Beckham, le je maître. Pour s'abonner, passivement. Nakilelo, Postengo Mbo TV. Nyasa Mahula, comme tu le sais, ça c'est l'œil de l'homme. Tokende Kuna. Mama nangai, mama nangai, mama nangai, mama nangai, mama nangai, Kilelo TV. Yenge matondo ingeta. Le sako na bino nyoso ba Kongomani, ba Kolo Congo, lelo oyo toye toko beta mbela loko aboko lokate. To lobeli makamba roi Philippe to bito garder flamme na biso ardente de façon été roi Philippe a été obité. Dato komi ba lettre koto, to sali déjà lobbying, botika la bino ba marche roi ko ya lisuite. Lelo monoko na biso nganga roi sana mabebe ya Kongo. Pasi pe mawa na bandie miso na ngana kimia po oyo kadi mpemba ya Philippe ayeko sala na monde spirituel ekokisani. Parce que kadi mpemba Philippe ayaki na mboko pona nini? D'abord pona ko faire taire babokoko na biso obako la di sababeli pongite. Bikeko ya misère ya terre veron oyo ebandi déjà koloba. Baza na biti ya kopesa biso bikeko ya faux. Yango il faut bayako aveugler bino peuple congolais. Bako aveugler bino pour continuer na bohumbu. Le combat panafricain oyo bandeko na biso ba malien balakisi ya koboya kutu ba français o ba memela bango culture o ba memela bango civilisation biso ba belge ba yena bondoki na bango pour tenir biso toujours na bo kadi mpemba ya mwana ya roi Philippe et ya mwana o ba bengi roi Philippe bandeko tolo bala monoko nini moto aboma o koko na ya boma parce qu'il y a un descendant ya Léopold II. Koko na Léopold II aboma bato. Koko na Léopold II akati bato maboko ayimbi na Congo pour comme sa Belgique à l'époque un grand pays industriel a su ba soldat na biso bake ko bunda libanda ya Congo peut ba reconnaître bango te. Mais moto wana boko ya mbele. La batondo mingi na bana tsango o ba wololi roi Philippe ba wololi roi ndeko wololi.
Mais na kati toko mona distraction eza makasi. Bopesi ba député ba papa Mikolo $500 pour bakota na Transco ba ke na bis okoko yambe. Donc ngana sala nga passe pour na mona ka assemblée wana bino bokanisa bango ba ke baza ba Mikolo na mona bango bana mike. Bana mike omboso akoki ko malmener. Tomoni bango na bis ya Transco ba ko kende lokola nde ezalaki o biso to bande ko benga ngona bomwana to ke visite guidée. Ba sengi bino boya bopesa ba $5 nde ba sengi mwana nga ana kelasi to ko ke kotala musée ba zubilo to ba tebilo la bis bino ana ba ko kende eza ndenge ba ko saba député ba tata mukolo ndenge Kabila banda ko sala bato ya parti na PPRD boyebi tukala bino botiki yango na parti ba ko tibilo la bis to bo ke na bis bolali ba pongi kimbuta tali o nani Shadar atali kimbuta nimbi kitisi mutu pa Shadar o mwana mai bongisa mutu makamba député ba ko sala soni tata na bino député représentant ya peuple ba cotisé na Transco lokola mwana mo ya école primaire ya école gardien ba ko ke ko lagisa ye roi Philippe o moni roi Philippe moni roi tanda ba ko welela ko pesa roi Philippe mbote basimba loboko mondele tala bato oyo ba congolais boko pona lokwa ba représentant na bino ba député na bino bato ya bongo o ba kondima pona $500 abe misa dignité na ye ya ki député po akota na mutuka alata dignité ya mwana kelasi. Poto yebi kaka sale loko oyo discipline eza mère nango eza armée babi discipline eza mère des armées. Député aza na droit ya osala choix na kokende to na kokende te. Mais soki député akokoka kosala choix te. Comment vous pouvez dire que député wana na kati ya Assemblée nationale kosala na bino choix ya koloba non pour l'intérêt na bino peuple congolais parce que akoko no ko sala choite ya ko pona mutuka ne to Transco akoko no ko sala choite ya koloba na kokende to na kotikala ba ko memelo kola militaire. Ce ne sont pas les députés, ce ne sont pas des honorables, des déshonorables. Ça donne des larmes de sang. Bayako kosa bayeli bino ekeko moko oyo ba bebisi yango soki wapi basalela ngo to wapi babi to yeli bino ekeko na bino. Congolais bakokosa ti wapi bokozanga ko s'organiser ti wapi yango photo organiser résistance na biso. Toza na ba moyen o lelo so ebebi to te mi lelo to ko senga bongo pa moto te botoke maman na kobunda. Après distraction ya roi Philippe wa ye ko aveugle peuple congolais wa ko aveugle ngate ko lo Congo ngai koko ya Masieni Bukele ngai koko ya Lumoko Ndeke ngai oyo koko ya Munyanga Mushi ngai oyo koko ya Buzwa, koko ya Mbuku, koko ya Choto, moto ko aveugle ngaza te parce que na simbi loboko ya motema nako bunda lokola mfumu kimbango abunda nako bunda lokola Edmond Nzalando abunda. Deuxième distraction bakoyela bino ya Solora Sokoko. Est-ce que na moto lokola Sokoko biso na Congo so moto akomi kolongola suki nyoso kolokolo na mutu c'est que suki ya pembe elebi ya kobima na mutu ate yango yombo komi ko telisa suki komi ko bima jaune yango bina kataka kovo na zana swate botala kovo ya Sokoko wana makambo ko sala wa ko sala soki ya solo alobaki ayebi boketu ayebi ba musicien il fallait luka terrain d'attaque to bimisa na choc des idées de jaillir de lumière ba musicien ba yeba nini ba résister ba sengaka ba résister ba yeba nini ba musicien ba sengaka poto que ce qu'on a combat on na musicien na résistant na
Motonio Sakobundisa Koko. Or, le businessman Laurent Sokoko ayaki na komba oyo pona ko sala kombo na ye. Parce que businessman nyoso ayebi valeur ya kombo. Obo mona Mark Zuckerberg akoma koleka même na be mission pour sala kombo na ye. Pour être kombo na ye bana. Par Steve Jobs. De Laurent Sokoko, il avait compris que la meilleure façon de ça kombo na ye c'est la ki aleka na peuple mo konze pas kulutu boketu pour kombo na ye bima. Tant que comme na niveau mo kabi oui, niveau ya boketu koki na kende na niveau ya Kofi. Et puis Kofi Poyeba, Laurent Sokoko ko ayebite concert wa ko linga beti so ebeta te ye kombone Laurent Sokoko ka sala nini etanga. C'est aussi une influence comme ça que ba politique baza nini balukaye. C'est ça musala ba businessman. Mais Kofi pour l'intérêt na ya mboka. Ce qui est solo mboka o di distance ya otika na ngoza Congo za Côte d'Ivoire te. Olobi nini. Tu suis Laurent Sokoko, un Angolais adopté par peuple Mokonzi. Oyo atikala koza Congolais ta mukirité. O Kofi obi kombo na eza elle veut dire libération. Non. Elle ya Sokoko za libération te. Elle ya Sokoko za libabe. Elle ya Sokoko za liwa. Elle ya Sokoko ezali lisuma. Elle ya Sokoko ezali liberté te. Kofi Olomide. Aliba ko libérer loko moko te. Akoya abebisa pe kombo na yo après akokende koto mususu parce que il faut faire attention na bato o bazali o babenga ba bandumba. Même na faire les andumba des affaires. Sokoko n'a jamais été un patriote. Sokoko n'a jamais soutenu le combat de la résistance. Il a plutôt soutenu Boketu et sa famille. Ça, c'est pas soutenir le combat. Soutenir le combat, c'est soutenir aussi le combat du pays. Combat au Bissotobunda. Combat au Tobunda na ba $50. La manifestation to salaka na ba $20. La manifestation to salaka na ba $100. La manifestation to salaka na ba $30. C'est ça censé soutenir le combat. Mais le loyo, vous te le croyez, Sokoko, batanga kombo na ngate na zambongo. Yo Sokoko, yo zambongo. Sokoko, Sokoko, Sokoko natangi kombo no. Sokoko, Sokoko lisusu. Na bengi combien de fois? Obi batanga kombo lo te tande na kotanga. Mais na comprend que ozande na posa batanga kombo. Parce que tango yaki olanda bokikecho banda ko sabe mission te. Mais lelo na bu Sokoko akomi osala. Lobi pe Sokoko ofongo la chaîne à YouTube. Toza a. Lobi kuna Sokoko akomi ko sa ba musicien ba clip. Après Sokoko yemo akomi musicien. Suka retomber musicien. C'est comme musicien pas linga lox. Yo déjà suki ezate li bandi ya munene na mutoro suka wapi. Sokoko. Sokoko. Ozana mbongo toza mieta mbongo. Kongonde bomengo. Kongonde za mbongo obisoto bundela. Yango komona biso tolata bakombo abatu te etobundela mboka na biso Kongo. To yena na makambo ya wenge troisième distraction. Concert ya wenge. Producteur abengi ba chaîne apesi ba mbongo bosa la promotion. To yebisa ki bana Congo. Musique oyo. Kunga oyo ekobeta meza pona kolalisa peuple congolais. On a vu ça calcul 3 plus 0 parce que c'est le 30 juin 2022. 3 plus 0, 3. 0 plus 6, 6. 3 plus 6, 9. 9 plus 2 à 2022. Au moins, ça lit 11. 11 plus 0 à 2022. Et ça lit 11. 11 plus 2, 13. 13 plus 2, 15. 15, 1 plus 5, 6. 6, gouvernance. Ils veulent nous gouverner. Ils veulent que les Congolais tout ait une distraction. Si réellement, date il y a les 30 jours, Papa Kassavou, Papa Edimo Nzenzalambo, Papa Mobutu Nani Lumumba, Babundaki pour l'indépendance
lelo oyo tokoloba nini. Donc ce qui doit comprendre beaucoup monde était est-ce que lelo o papa Edimo, papa Nzenzalando, papa Kasavubu basanga ki indépendance pour les 30 juin basanga en date les 30 juin les dates moko dédié plutôt et pas ba FRDC la biso date oyo FRDC a sala ka marche armée na biso sala marche liboso à l'état mikolo belé défilé ko sa malisuté la place ya FRDC bosu bo pesa ngo wera bundi kombani bo pesa ngo jiba bundi kombani bo pesa ngo mandachat bo pesa ngo Emelia excuse ba bundi komba nini bozo mema mboka na kwa normaliser makambo zaki normal boko misango normal oyo ezaki anormal boko misango normal. C'est normal que ba soda batambola mais bino bobomi ba soda boko tsa peuple aya kolanda concert lelo nawe Félix Antoine Tshisekedi de mise de l'argent pour un concert ya wenge. Est-ce que vous comprenez le ko bombani na sima ya 6 chiffre 6 boko comprendre yango peuple wa ko kekuna babi concert wana e ba koza dédié et pas ya basi ya ba soldat et koza dédié et pas ya basi ya ba musiciens au bakufela bana. Est-ce que basi ya ba soldat bazala posa 1500 maisons au bolaka ki ba auto bazala posa mbonga concert wana. Il faut toi pour les soldats bolaka bango 1500 maisons bokanga ka mere pona makambo wana. Combien de maisons vous pouvez passer à soda? Oh, le lobo le concert ya wera de vous pouvez passer à soda. Nini bolinga ko distraire passer à soda là bas soda. Ba musicien ba kufa basi na ba posa sokoda etambola. Po bazwa kambongo ya bandeko na bango ya bana na bango ya ba mibali na bango ya ba parents na bango pour être ba survivre. Mais bino bongo bobimisi pour na concert a wenge bokoko pesa na sokoda botambusi makambo na sokoda po ba musicien ba kufa lisunza la te et nini bolinga bo apprendre biso to lukato comprendre makambo parce que si tu comprends to tika isu ko comprendre ngote bokende ba pesi mbongo na ba chaîne ba sala promotion na koko tanga ba chaîne ngo a te mais après par ya Congo ezali faire égola bakangiye pona makambo alimentaire ya bana na mwasi ya marocain yango sangoli na sala ba Congo ki bota la étranger. Le patriotisme c'est aimer ton pays, l'amour de ta patrie. Et dans ta patrie il y a des gens qui habitent. Quand tu bateau habitent il y a tes frères noirs et tes frères hommes et tes frères femmes. Bozala bandeko na bino mibali boza bandeko na bino basi ba payer belo ba patriotisme ezalaka elo aliboso ba prenaka congolais et ba prenaka mutamboka na kolinga mwasi ya mutamboka na lelo faire bibota bota bobi que faire un problème de botage abota na gauche abota na droite serimo bo mwana mo ya mwasa bimaki wa zone koka kotangisa ete comment Davina. Akoka kotangisa Davina te. Lelo akoki pe kolesa mwana wa Maroc te. Nebita bandoka esa mobuto kolesela mwana kuna. To kompania mobuto atika ya sardine kolesela ba mwana. Soko sa 30 papa sala po tata zobanga côté la vite. Lelo batu bo comprendre que batuana basala a l'impression qu'ils sont des responsables, ils ne sont pas des responsables. Ceux qui ma famille là baba ko gérer en côté et combien plus forte raison donc ko gérer mboka ko a Congo. Donc ko gérer orchestre la bango ezana ba congolais na kati. Donc tu le vois faire égola afin d'ata 30 ans na caché. Nombre de fumu kimbango sala. Parce que tu les banda bota lisusu. Toyoka Davina, toyoki makambo, toyoka isu makambo susu. Comme musique yango comme ça bino nini, ba te musique comme ça, ezaka encore to ezaka nini. Pour mutu so comme ga musicien comme bibota bota. Na ba to côté là ka roi ba fa. Lelo comme yo fa c'est un merveille dans ces neto yebite ya solo to ya lokuta. Et comme ça bino bongo pour ani musique yango. Il fait tout na muto asala musique atani na musique. Okobota na gauche, okobota na droite. So batuni bino vie tabule ya tika bana combien.
Ferrero la table. Beaux éducation. Un bon père, c'est celui qui encadre sa famille. Et tu vas dire qu'encadrer famille, on vient de encadrer Mbokano, encadrer Batouambokana. On a zaki nango ya pouye bisabino ya ngwana nga bino trésor king lelo vraiment na zaki tellement mukie mais to beti moi masolo mo ebele ya distraction ba mo la peuple congolais to kutani mbala sima ba. Ngwana zobondela yo zoboye c'est le moment. Oliwe bandaka na pasi koma yesengo Faustin Ngombo TV. Udingo mwana bagadi ya bien. Émission qui top, ba documentaire, ba joue. Kilelo, Faustin Ngombo TV, c'est le contre-maître. Abonnez-vous massivement à Wande Actu ya Solo. S'abonner. So s'abonner, c'est s'abonner. Basta, Salut la grande famille, ici c'est Patrick Beckham, le jeu maître. Pour s'abonner, passivement. Nakilelo, Faustin Ngombo TV, Yasa Marula, comme tu le sais, ça c'est l'œil de l'homme. Tokende Kuna. Mama nangai, mama nangai, mama nangai, mama nangai, mama nangai, Kilelo TV.